Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matondo na bino banso mingi ba mama pambate sanza ya mars ezali sanza ya ba mama totondi bino botondi bipai biso bozomi pona kolanda magazine champion ya Kinshasa pe mokiliki live basango na mokuse yango yo France ezali kopesa maboko te na mboka to pe lisanga ya batomboki pona kobundisa ekolo Congo démocratique pe ezali kotelemela violation ya droit de l'homme na population maloba ya président français Emmanuel Macron na libako ya conférence de presse selemi samedi oyo na palais de la nation wapi mokonzi mboka Félix Tshisekedi Tshilombo abengi France pe Europe mobimba ya koyeba na kokolaborer na ekolo Congo démocratique lokola partenaire ya solo kasi kolonité soki Rwanda ezali kopesa maboko na batomboki ya 1-20 pona kobundisa RDC na partie est nango ezali pambate France elongo na Union européenne bazali kokoba na kosede na caprice ya Paul Kagame ici député français Thierry Mariani na tribune ya parlement européen brigade spéciale ya assainissement na commune ya Kasavubu esili kozala lancé samedi oyo na bourgmestre Finesse Masombo oyo abengi population ya juridiction na ye ya ko changer mentalité pambate bosoto nzinga ya bato ezali malamu te sima ko contrôler ville ya Kinshasa école ya RDC Afrique pe mokili to yaka liboso na bino pona kotalisa manso to kutana kina ngonyo onse ala te moko na moko ay baboko bia masolo nde tolobi Kin Live magazine proche des Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. ezalaka esengo pona ngai tango iso pe mikolo nyonso ya kopesa bino basango na nzela magazine champion ya Kinshasa pe mokili Kin Live boye malamu na bino banso édition lelo kofungwama na bilili oyo France ezali kopesa maboko te na mboka to pe groupe rebelle moko te pona kotungisa ekolo Congo démocratique na bitumba na partie est nango kasi ezali kotelemela violation ya droit de l'homme na population maloba ya président français Emmanuel Macron na libako ya conférence de presse oyo elengelami samedi oyo na palais de la nation web mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo abengi France pe Europe mobimba ya kokolaborer na ekolo Congo démocratique lokola partenaire ya solo kasi lokola kolonité. Na palais de la nation ngwa mokonzi Kinshasa nde mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayambi samedi 4 mars 2023 homologue na ye ya mboka France Emmanuel Macron oyo na kokoma na ye azwaki bonheur militaire sima balekanaki na réunion ya wiklo oyo ezalaki pona 1 heure wapi balobelaki mambi matali situation sécuritaire na partie est ya RDC oyo etungisami na bitumba pe kokembisa boyokani kati na bikolo oyo mibale na badomaine ya ndenge na ndenge pe bazangi te kolobela matali maponami ya décembre 2023 kobima ya liangani Félix Tshisekedi Tshilombo elongo na Emmanuel Macron bamipesaki na conférence de presse liboso ya bapandisango wapi moko na moko alobelaki na pole nyonso ezali motuya pona mboka na ye na maloba na ye tata mokonzi ya ekolo Congo démocratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayebi na kolobela manso RDC ezali kobika ndakisa bitumba oyo voisin na ye Rwanda etalisami auteur kasi kinosika awa mboka Paul Kagame nanu ezui etumbu ata moko te pe bato bazokoba na kobungisa bomoi pe mingi bakomi kobika na nkokoso ya makasi mokonzi ya mboka azangi te kopesa eyano na motuna ya bolengela mitote ya maponami wapi atalisi ete eza deja na processus ya enrôlement kasi bokobi ya bitumba ekotungisa makasi pe ekoki kokotisa déséquilibre oyo ekoki koriske kopusa maponami asukisi na kobeta sete na France pe Europe mobimba ya koyeba na kokolaborer na RDC lokola partenaire ya solo kasi na ekoti ya kolonité pambate ekolo Congo démocratique ezali état souverain na ngambo ya mokonzi ya mboka France Emmanuel Macron atalisi esengo ya konyata mabele ekolo Congo démocratique pesa ya kusulula na mambi matali RDC na oisika Emmanuel Macron akobi na koloba ete France ezali partenaire ya RDC wuta bambula ebele yango yo pe ekoki kondima te kopesa maboko na ekolo tope lisanga moko ya batomboki pona kokotisa pasi na RDC pe konyokola population nango natina wana ekondima te ba accusation nyonso na lolenge wana kasi esengi na ekolo Congo démocratique pe bayi RDC ya kondima pe mokumba na bango oyo ezali ya kobatela mboka oyo kokembisa mapinga ekolo Congo démocratique kovandisa sembo pe lisusu justice transitionnelle oyo ekosunga kopesa bitumbu pe kotia maboko na baye bapesa maboko na bitumba pe baboma bato oyo kinosika awa bazokoba na kokamba ba institution pe établissement ya RDC mokonzi ya mboka France Emmanuel Macron abeti sete pona koloba ete Congo démocratique
esengeli kozala intraitable liboso ya bavoisin na ye oyo bakoluka bitumba nde France ekoyeba na kopesa maboko asukisi na kotalisa ete pona bitumba pe ba déplacer na ba victime ya agression na est ya ekolo Congo démocratique gouvernement français ekolengela 34 millions d'euros lokola appui na ekolo Congo RDC boyeba ete kolongwa na palais de la nation président français Emmanuel Macron akendaki na institut national ya recherche biomédicale INRB na Mokuse pona kosala constat ya mosala ezali kosalema wapi France etalisami partenaire ya monene tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli soki Rwanda ezali kopesa maboko na batomboki ya 1-20 pona kobundisa ekolo Congo démocratique na parti est nango ezali pamba te France et Union européenne ezali kokoba na kosede na ba caprice ya mokonzi ya mboka Rwanda Paul Kagame etalisi député français Thierry Mariani na likolo ya tribune ya Parlement européen. Ont régulièrement cédé à la propagande de Paul Kagame. Bapasi pe minyoko ekolo Congo démocratique pe population nango bazali kobika mikolo na nzela ya bitumba na esto ya mboka oyo ezali mbuma ya boyoka nikati na Rwanda elongo na batomboki ya 1-23 ezotungisa makasi kaka Afrika te kasi pe na Europa. Ndakisa na Parlement européen, wapi likolo ya tribune, Thierry Mariani, député français, ayebi na kotelemela yango pe atalisi ete, soki maso oyo ezali kokoba bambula ebele yango yo, ezali pambate France pe Union européenne, bazali kokoba na kosede na ba caprice ya mokonzi ya mboka Rwanda Paul Kagame. L'Union européenne, la France et d'autres puissances ont exigé que M. Kagame cesse enfin sa politique hostile. La terreur devant le groupe M23 provoque des déplacements de population massifs. 5 millions de Congolais ont déjà quitté la zone depuis 10 ans. Le M23, bras armé du Rwanda, participe donc à une nouvelle déstabilisation en République démocratique du Congo, un pays qui n'a pas besoin de difficultés supplémentaires. L'Organisation des Nations Unies est présente dans le pays depuis des dizaines d'années. La guerre à l'est de la République démocratique du Congo n'a pourtant jamais cessé. Les paroles du pape François, qui était en visite dans le pays il y a quelques jours, résonnent tout particulièrement. Il nous disait « Retirez vos mains de la République démocratique du Congo, retirez vos mains de l'Afrique, cessez d'étouffer l'Afrique. Elle n'est pas une mine à exploiter, ni une terre à dévaliser. » Bouibaïté, Thierry Mariani, asengi ete Rwanda ezwa bitumbu pamba te oyo ezali kosalema na esto ya ekolo Congo démocratique etalisami lokola génocide tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche de Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Docteur Jean-Jacques Mbunga ni ministre ya bokolongono ya nzoto ya ekolo Congo démocratique ayebaki na koyamba na ndako na ye ya mosala délégation ya ba médecins australiens oyo bayebi na kosola na mambi matali formation ya ba médecins congolais na tina ya chirurgie anesthétique pe trauma kaka na libako ya boyambami ya ba délégation ministre ya bokolongono ya nzoto ya RDC Docteur Jean-Jacques Mbunga ni ayebaki pe na kosola na firma pharmaceutique Kenyan Nomak wapi bayebaki na kotala ndenge nini bakoki ko kabula bakisi pona kobundisa malaria na ekolo Congo démocratique. Na audience vendredi 3 mars 2023, ministre Atali Mambi Mabokolongono ya nzoto na ekolo Congo démocratique Dr Jean-Jacques Mbunga Mbada ayebaki na koyamba délégation ya ba médecins australiens na mission na ekolo RDC pona koformer ba médecins na eteni ya Est pe délégation ya industrie pharmaceutique Kenya no malaria Kenya no mat na Mukuse. Na masolo na ba médecin australien Mambi matali formation ba médecin na chirurgie anesthésique pe trauma nde simbaki masolo na bokutani oyo mokambi ya délégation ya minganga ya Australie abeti sete na kotalisa na numéro 1 ya santé ya RDC ete formation o etali Mambi ya chirurgie anesthésie pe trauma e kosunga ba minganga ya RDC ya kobongisa lolenge na bango ya kopasola bakoni pe kosoigner ba pota na milieu rural pona bango. Formation oyo yebi na koyanola na bosenga ya OMS ya kopesa nzela na bakoni na ba milieu ruraux ya kozwa baswe na lolenge sengeli pe na bokengi nyonso atalisi lisusu ete ekosuka kaka na eteni ya STT okoyeba na kopanzana na bituka nyonso ekolo RDC malembe de médecins qui s'occupent de ces problèmes dans la zone rurale
n'ont pas été suffisamment entraînés pour le faire. Les médecins ont appris beaucoup, surtout théorique, mais nous voulons améliorer leur connaissance et surtout la connaissance pratique. Kaka na molongo ya ba audience ya vendredi 3 mars, Dr Jean-Jacques Mbongani Mbada, ministre de la Santé publique, hygiène et prévention, ayebaki pe lisusu na kosolola na délégation ya firme pharmaceutique kenyano no malaria Kenya no mak na Mukuse na mission na ekolo RDC wapi délégation oyo basololi na numéro 1 ya bokolongono ya nzoto mambi matali lutte contre malaria na Afrique o ezali champ de bataille ya Nomak libako pona Christ Opar mokambi ya Nomak na ekolo RDC ya kotalisa na numéro 1 ya santé projet na bango ya kobundisa bokono ya malaria na RDC na nzela ya produit mozi o ebundisaka bozalisami ya bangungi mopesi ya bokono ya malaria batalisi plan na bango ya ko distribuer produit mozi na population ya ekolo Congo démocratique oyo kosunga pona kosilisa malaria na mboka. Donc en comprenant que c'est un produit très utile, très efficace, et puis nous allons nous assurer de distribuer ce produit très rapidement afin que les populations les plus vulnérables comme les plus aisées puissent y accéder rapidement. Donc il a été bien accueilli, le projet. Donc c'est la deuxième fois déjà qu'on rencontre le ministre à ce sujet. On a travaillé avec le programme national de lutte contre le paludisme, qui a bien entendu aussi accueilli le produit afin qu'il ne soit plus juste qualifié de produit, mais qu'il soit vraiment maintenant un outil utilisé par la population. Boye ba pebo simba ete na suka ya masolona ba délégation ya ba médecin australien pe firme pharmaceutique kenyano ministre de la santé publique hygiène et prévention Dr Jean-Jacques Mbongani Mbada atalisa ki soutien na ye na ba projet na bango pe alaki kotalisa yango na baninga na ye ya mosala na conseil des ministres ezali koya na tina ya kolatisa yango nzoto Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ekolo Congo démocratique ezali konyoka na volonté mabe ya bazali kokamba o pe batalisa mi lokola ba complice ya Rwanda ezali kopesa maboko na batomboki ya invento pona kobulisa Ekolo Congo démocratique maloba ya coordinateur ya lamuka pe mokonzi ya Eside Martin Fayulu Madidi na libako ya point de presse alengela kinengwa mokonzi Kinshasa. Nanda kuna ya mosala na Faden House na ngoma mokonzi Kinshasa nde mokonzi ya ngoma politique ECD pe coordinateur ya plateforme la muka Martin Fayulu Madidi akambaki point de presse o ezalaki na tina ya kolobela situation sécuritaire na Ekolo Congo démocratique kobika ya baimboka pe mambi matali mabongisami ya maponami ya décembre 2023 na maloba na ye liboso ya bapandisango candidat malheureux na maponami ya 2018 Martin Fayulu atalisi ete ezali kokamwa komona lolenge bitumba ezomata pe ezokoba na este ya Ekolo Congo démocratique na ngonga mboka eba na kolongwa na embargo ebandaki kopekisa mbula matadi ya kosomba bibundeli pona mapinga Ekolo Congo RDC akobaki na koloba ete pona ye mokonzi ya mboka azali moko ya ba complice ya mokonzi ya mboka Rwanda Paul Kagame oyo azali auteur ya bitumba pe makama nyonso eteni wana ya RDC ezali kobika mikolo na mikolo. Martin Fayulu asengi na kombo ya peuple congolais mbula matadi pe mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo baeba na kotalisa pole ya baboyokani maso batia mikolo tondakisa na communauté ya Afrique ya Est EAC pe na batomboki ya 123 pambate likolo nango nde monyokwami ezokoba ata na bokambi ya Union africaine CAC pe na SADC RDC esala bokasite ya kopesa bitumbu na Rwanda oyo wutambula moko yango oyo ba 123 elongo na ba RDF bazokoba na kozona maboko ba territoire ya etuka ya Nord Kivu ndakisa Rutshuru Nyiragongo pe Masisi na o Italie maponami. Martin Fayulu Madidi atelemeli makasi fraude moyibi pe lokuta seni ezolengela nanu na processus ya enrôlement ya baélecteur wapi bisaleli ekomi komonana na maboko ya bato ya ndenge na ndenge pe ba centre ya enrôlement ebele ezangi bisaleli azangi te kobeta sete na maloba ya mokonzi ya seni ya kala Corneille Nanga oyo pona ye ebi na kobimisa na poisa moyibi ya ba résultat ya maponami ya 2018 abengi bayi Congo RDC ya kozala ekenge pe ya kozala ba témoin ya maso ezolekana na suka abwaka kimbela na communauté internationale ya kotia makambo ezosalema na RDC na priorité ya ba masolo na bango pambate
ekolo Congo démocratique ezokende na libulu. Martin Fayulu Madidi asengi na Conseil ya sécurité ya Nations Unies pe masanga nyonso ya kopesa bitumbu na Rwanda pe na makonzi na yango Paul Kagame kolandisama na makama pe bitumba bazomema na parti est ya RDC. Boye ba été coordinateur ya la muka pe mokonzi ya lingoma politique ECD ya bengi ba congolais ya bituka tukumi bale na motoba ya kobima na banzila le 11 mars 2023 pona kotambola pe kotombola mongongo contre agression ya Rwanda, fraude ya maponami ya décembre 2023 pe kobika ya bato na mboka. Tulubi Thibaut Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Mokambi ya initiative Kinsuka Jean-René Swedi ayebi na kobenga mokonzi ya mboka France ya kobongola makanisi pe bizaleli koluka bomengo pe bolamu ya France na malheur ya ekolo Congo démocratique ezalaki na libako ya point de presse asalaki vendredi moleki ngwa mokonzi Kinshasa. Ngonga moke ya mbobokomi ya Emmanuel Macron na Kinshasa, mingongo ezali komata se komata. Vendredi 3 mars 2023, président ya initiative pour l'Union des États et des organisations, sous coordonnateur ya initiative Kinsuka Jean-René Swedi, a telemeli na mingongo makasi bizali ya bakonzi ya ba grande puissance ndakisa France, o bazali kozwa nkitasi ya mabele na makila ya ba Congolais. Likambo o ezali soni ko sepela na malheur ya ba Congolais pe ba Africains pour na bonheur ya ba Français pe ba Occidentaux. Monsieur Emmanuel Macron na tunio motuna oyo. Pona nini olingaka kokende kolia na fulu? Pona nini okendaka koluka na kati ya bibembe na kati ya makila ba minere, ba or na ba diamant pona koleisa bandeko na yo ba français likolo ya makila ya bandeko na ngai ba congolais na ba africain? Monsieur Emmanuel Macron, bandeko na yo ba peuple na yo français ba pesa yo ndingisa ya kokende kolukela bango biloko kolia na poubelle, kolukela bango ba diamant na ba or na poubelle pour que bango babika malamu biso tonyo kwama peuple na biso nyo kwama na banzi ete eza lokuta okosi ba français mingi, okosi bandeko na ngai ba américain na banoko na ngai ba belge mingi, bokosi bango ke ko vivre na bango malamu ebongi kaka boya kolokota na bibembe, boya koluka makambo esengeli te na ndenge ezali koboma biso poete mundele akoka kobika malamu lokuta. Jean-René Swedi asengi na Emmanuel Macron o azali kosala politique ya soni lokola elenge abongola makanisi pe bizaleli alongwa na molongo ya babomi pe akopere na gouvernement congolais. Soki nakutani na yo Macron na koloba na yo otika botika makambo ezanga tina na ko proposer okutu boye osala makasi poete ba accord ya malamu esalema oyo ekosenga ete soki mutu alingi kolia akende kolia lisusu na fulu te, soki mutu alingi ba minere ya Congo akende lisusu koluka kolokota yango na bibembe te, kasi aya na Kinshasa nyonso esalema na Kinshasa tosolo yango likolo ya mesa kolia ya malamu yango wana. Coordonnateur ya initiative Kinsuka o azali ko reconnaître monene ya France pe ya peuple français alingi ete boyoka nyeza la ganya kati na mboka ya Emmanuel Macron pe ya Félix Tshisekedi. Ngai pe na kosenga na gouvernement na ngai babongisa mesa ya munene po ete bao nyonso bazali na lokoso ya kolinga kolia biloko na biso baya kolia yango na Kinshasa na mesa oyo gouvernement ekobongisa na peuple congolais soki bango balie biso pe bongi tolia na ndenge sengeli tolia totonda parce que zali d'abord ya biso. Jean-René Swedi asukisaki pona koloba ete azali na elikia que mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi akolongisa ekolo Congo démocratique liboso ya ba intérêt égoïste pe criminel. Tolobi Thibaut Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba professeur ya ba université école Congo démocratique na lisanga na bango apukina ba kina kosala sitting liboso ya hôtel du gouvernement pona ko réclamer misolo ya lifuti na bango oyo nanu basimbiti pe balaki ko généraliser grève na bituka nyonso ya école Congo RDC soki bula matadi ebina ko yandola na bosenga na bango te.
na batoje na nzoto liboke lokola moto moko balakisi habitelo likolo ekolo Congo démocratique batiki bisika na bango ya mosala pe bandimi vendredi 3 mars 2023 oyo kotelema liboso ya hôtel du gouvernement ezwami na commune ya Gombenengwa mokonzi Kinshasa na tina ya kotombola mongongo pona misolo ya lifuti na bango bazozwa te pe babosenga nyonso batalisa na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo pe na mbola matadi ya RDC oyo ezotusama te na nzela ya sitting balengeli na lisanga na bango apukine balingi koyeba solo soki mbula matadi ezali prêt ya kokokisa babosenga na bango pamba te soki esalemi te bakoyeba na kogeneralize grève oyo ebanda deja na bituka misusu ya ekolo Congo démocratique wapi capitale ya RDC ezali na kati ekolata nzoto na bituka tukumi bale na motoba ya Congo RDC bakobi na kotalisa lisusu ete balingi kokutana na ministre ya budget oyo sima ya ba démarche na ba ministère solution etikali kaka epa na ye basukisi na kobeta sete na bosenga na bango oyo ezali ya kofutama na to oyo ezali a jour mbola matadi eba na kofuta pe banyongo ya lifuti na bango na ba prime oyo batikali na kozwa te kino lelo oyo soki te malakisi ekopesama te boye ba ete na bitelo misusu ndakisa unikine upen pe bongo na bongo malakisi ezopesama te wuta mikolo ebele yango yo tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Procès Rosimu Kenichimanga ezali kokoba haute cour militaire Kitaki na paroisse Saint-Benoît bisika pe activiste oyo ya droit de l'homme abungisaki bomoyi pe bayebaki na kozwa explication ko uta na oyo azali lokola auteur ya liwa na ye Major Karim. Yambala o ezalaki audience ya lolenge mususu pamba te haute cour militaire ayebaki na kolenge la audience foraine na paroisse Saint-Benoît ya Lemba bipai Rosimu Kendi activiste ya droit de l'homme ayeba na kobungisa bomoi kolandisa ma marche au comité laïque catholique ayeba na kobongisa audience ya jeudi 2 mars 2023 efongami na o esika po ete Major Karine o yatangami lokola commanditaire ya liwa na ye ayeba na kolakisa na bazuzi mayemalekana ki mukolo ya dimanche 25 février 2018 o emema liwa ya Rossi audience foraine oyo eye lisusu kotumbola pota na mitema ya libota na ye koyoka Yannick Timanga ndeko ya Rosimu Kendi na suka ya audience liboso ya bapanzi sango liwa ya ndeko na ye ezalaki kaka likama likwete kasi ezali eloko oyo esi elengela makala pamba te na poso mibale sima ya kokunda ndeko na ye ndaku na bango ezalaki visite na bato oyo bayebani te bayebaki na kotia mobulu ya makasi pe bamemi nyonso oyo bakutaki kasi elikia na bango ezali ete justice ekolo Congo démocratique ekoyeba na kosala mosala nango ndenge esengeli ezalaki lisusu libako malamu mpona Yannick Timanga ya kobenga na bakonzi ya koyamba mabota ya bandeko nyonso oyo bakwelaki likama na libako oyo pamba te pona ye ekozala eloko ya malamu mingi kaka pona ndeko na ye te kasi pona bandeko mosusu oyo bayeba na kobungisa bomoi lokola Sœur Thérèse pe ndeko Luc Kukula bosimba pe boyeba ye te audience mosusu ekoyeba na kolengelama jeudi 9 mars 2023 na palais de la justice na haute cour militaire tolobi ti bokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Brigade spéciale ya assainissement ya commune ya Kasavu webi na kozala lancé samedi oyo na bourgmestre Finesse Masombo oyo ayebi na kobenga population ya juridiction na ye na changement ya mentalité pamba te kobika na bosoto nzinga ezali malamu te. Kokomisa commune ya Kasavubu miroir pe référence monene ya ville province ya Kinshasa ezali vision ya bourgmestre Finesse Masombo ya mikolo nyonso pona kotia yango na misala pendenge bosenga ya population ezalaki samedi 4 mars 2023 oyo Lionel Messi ya babourgmestre asili ko lancer brigade spéciale ya assainissement ya commune ya Kasavubu batambolaki na babalabala ndakisa Ethiopie Opala direction Gambela pe mususu na tina ya kosensibiliser population ya kolata bizali ya kopetola environnement pe komesana na brigade ya sika oyo eye kaka pona kopetola commune lolenge président de la République Félix Tshisekedi Tshilombo pe gouverneur Jean-Denis Ngobila balingi liboso ya bakonzi ya Kinbo Peto ba chef ya quartier ba chef de rue pe population ya commune ya Kasavubu bourgmestre Finesse Masombo ayebaki na ko présenter bakambi ya brigade spéciale oyo pe apesi ba directive pour musala na bango etambola malamu. Tina toyeli d'abord ya liboso eza pour relancer brigade spéciale ya assainissement oyo ekoya pour lutter contre problème tozana ngoya insalubrité. Donc avenue Éthiopie
ezali parmi ba venu o ya Kasavubu o ezali vraiment très sale parce que même ba maman o ba utilisaka tronçon oyo batikaka ba déchets belé et yangwana par rapport à besoin au Symposaki, il fallait tout créer brigade wana. Donc brigade wana tout créer les longs des lancement officiel là. On a population ndenge to loba ki na mikoleleki peut to continuer toujours koloba, il faut changement de mentalité parce que selon la vision, il y a chef de l'État peut instruction reçue par le gouverneur Gentini Ngobila par rapport à lutter contre le assainissement, la population va changer d'abord mentalité parce que saleté aux habits monde to créer kango. Yango wana pe na besoin wana brigade wana ekoya pour na kolakisa batu ndenge nini bongi ba se comporter pour na ko garder environnement na biso propre. Bakambi ya Kinbopeto, ba chef ya quartier, ba chef de ripe population ya commune ya Kasavubu, nyonso ba sepeli na initiative ya bourgmestre na bango. Na ngambu ya présidente ya ONG Aproved, Eden Konga abengi bilenge ya kopesa maboko na vision ya bourgmestre Finesse Masombo. Toye ko soutenir bourgmestre ya commune na biso pour na initiative oyo azui par rapport ya bopeto ya commune. Eza initiative oyo tozo invité ba jeune nyonso bazwa conscience. Eza musala oyo bakofuta biso te, eza pona bolamu ya commune na biso, eza pona bolamu ya santé na biso. Boyeba ete kaka samedi oyo premier citoyen ya commune ya Kasavubu elongo na délégation na ye ba visita ki misala OVD azali kosala ya kobongisa balabala Shaba. Tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live ya mokolelele suki awa totondi ba mama ya bipai biso lisusu botondi pamba te bozalaka ebele ya kosala Kin Live confiance bozali kolanda biso na Ruchuru na Isiro na Niragongo na Masisi totondi bino botondi soki bosepela kin édition mokolelele bopesa. Merci na équipe technique et rédactionnelle na sima caméra et simba makina Israël Bunjali Christelle Benja zalaki na machine ya bokambami ya coordinateur Kadafi Mbumbu Dingala bino tokutani lobi na basango ya sika. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin.